na kombo nzambe tata mwana pe molimo mosantu batata bamama bandeko bakimbangiste ezalinga babino papa Guy Laurent analyste spirituel na cadre toujours ya kopanza sango ya tata Simon Kimbangu à travers le monde. Tozali ko se retrouver na ba plusieurs plateformes oyo ezali ko permettre biso po ete toyeba na kopanza sango oyo ya tata Simon Kimbangu à travers le monde. Batata ba mama tozali na WhatsApp oyo tobengi yango aka esika nini tozali kolobela mingi makambo ya papa Simon Kimbangu na aka ezali lokola ambassadeur kimbangiste. Kuna tozali kosenga ba information ya église kimbangiste à travers le monde et puis ezali ko permettre biso toyeba ko publier yango na AK21 Kimbangu World o ezali na Facebook. Ezali moko ya ba plateforme moko très répandu et puis ezali ko sala musala nango ya promotion ya makambo ya tata Simon Kimbangu à travers le monde. Batata ba mama ba kimbangiste boyebi ete ba papa ba pesaki biso mission biso ba kimbangiste to panza likambu oyo ya tata Simon Kimbangu na mokili mobimba. Likambu ya tata Simon Kimbangu esalemi epai na biso bato moindo toyebi ete tobengamaki ba makako tobengamaki banyama tozalaki traité na ba façon ebele oyo tata Simon Kimbangu atikaki ngbende na ye ayaki pona kobikisa biso etango aye na likambo oyo alobi yango toye pona kobikisa mokili mobimba na mondele na moto moindo azali na droit ya koprofite na likambo oyo ya tata Simon Kimbangu. Mosala monene oyo tata Simon Kimbangu ayaki kosala ezalaki ya kozongisa mondele na esika na ye kozongisa pe biso baindo na esika na biso ya liboso. E biso baye tozwi conscience ya mission ya tata Simon Kimbangu, tozwi conscience ya likambo oyo tata Simon Kimbangu atikelaki biso nde tozali kobunda kosala effort kopartager ba message kopartager ba nzembo kopartager pe ba maloba oyo ba mvola bakopesaka biso tango nyonso parce que yango nde ezali base ya fondation ya lingomba na biso. Ndenge tolobaki tozali na YouTube aka officiel et tozali pe aka 21 officiel tozali pe na Facebook aka 21 Kimbangu World wana ezali Facebook page tozali pe lisusu na le kimbongisme a marche toujours na Facebook tozali lisusu na Africa 21 toujours na YouTube et puis awa tozali na TikTok. Tozali kosala effort bana ya tata Simon Kimbangu na ba plateforme nyonso na biloko nyonso oyo mundele atieli biso pona ko distraire biso biloko nyonso oyo mundele asaleli biso po ete biso baindo tozala distrait biso pe tozali ko utiliser kaka les mêmes outils ezali tozali ko transformer yango ezali ko koma lokola ba outil ya communication na biso na kati na lingomba. TikTok ezalaki esika ya ba insanité pona biso ba africain mais pona ba basalaki TikTok ezali esika oyo bazali ko kabola ba savoir na bango biso pe toye na idéologie ya kopanza sango ya tata Simon Kimbangu na nzela ya ba TikTok na nzela ya ba YouTube na nzela ya ba WhatsApp na nzela ya ba Facebook na nzela ya ba Instagram nyonso wana ezali nini po ete tolanda bino bana ya papa Simon Kimbangu oyo bozali ko se retrouver na ba plateforme wana pona kolanda makambo mususu po ete bo se retrouver pe na ba message ya biso ya lingomba. Batata ba mama tolingaki tolobela moke sur mibeko bolingo misala pona biso ba kimbangiste. Mibeko bolingo misala papa Diangenda alobaki yango soki tokangami na makambo wana misatu te soki tosaleli yango te pasi na biso ekosila te me mibeko bolingo misala ezali nini biso bakimbangiste tokoti na kati ya distraction tobosani ba principe fondamental oyo bapapa batikelaki biso bolingo mibeko pe misala ezali ba pilier oyo ezali kotambwisa mokili mobimba. Soki otali na ba pays développés, soki otali na ba mboka oyo bazali responsable, ba mboka oyo bazali conscient, soki otali bazo salela kaka makambo misatu
bolingo mibeko pe misala pamba te papa Diangenda tango apesi biso mibeko bolingo pe misala alobi na biso ete makambo misatu oyo soki bosaleli yango te pasi na bino ekosila te mais lelo biso bakimbangiste tozali kozwa bolingo mibeko pe misala na contexte nini parce que papa alobi soki tosaleli yango te pasi na biso ekosila te totala nano bolingo oyo biso tozali na yango biso bakimbangiste na bolingo oyo bapapa batikelaki biso na bolingo oyo tozalaki koloba ete bolingo ya 56 ezalaki harmonisé bolingo ya 56 ezalaki harmonisé lelo oyo tozali kotambola na libanda tozali kotambola na bamboka ebele tozali komona ete mboka wana ezali toujours constitué na makambo misatu bolingo mibeko pe misala lelo tozali komona ba États-Unis soki olingi mboka na yo te soki olingi mboka na yo te mboka lokola ya États-Unis soki olingi yango te tala bolingo oyo ba Américain bazalaka na yango na mboka na bango tala bolingo oyo ba Américain bazalaka na yango na peuple na bango un Américain soki akufi na pays moko ya libanda pays wana bozali na problème et puis bakosala effort il faut bakende kozwa corps ya Américain wana bazongisa yango na États-Unis bolingo ya ba Américain pona mabele na bango ya Amérique pe bolingo ya ba Américain pona mboka na bango pona bango moko soki otali na ba français pe ndenge moko un français soki akufi à l'étranger communiquer il faut epesama soki okebi te bakorapatrie corps wana ekozonga na mabele na bango mais biso ba congolais biso ba africain est-ce que tozali na bolingo ya mboka na biso est-ce que tozali pe na bolingo ya biso na biso etake ba africain poso oyo est-ce que tozali na bolingo na yango biso na biso tozali kobomana parce que tozali na bolingo na biso te mboka na biso tozali ko détruire yango tozali ko teka yango tozali ko saboter yango pourquoi parce que tozali na bolingo te papa Diangenda un visionnaire atali mokili atali vision ya mokili atali alobi ya bana na ngai makambo misatu kaka yango mutu esimbi mokili oyo makambo misatu kaka yango mutu ezali ba pilier oyo biso totikeli bino po ete boyebana kosimba mboka oyo ya Afrika boyebana kosimba mboka oyo ya Congo bapesi biso makambo misatu bolingo mibeko pe misala bolingo tozali kozwa yango na contexte nini bolingo tozali kozwa yango lokola eloko nini bolingo ezali eloko moko ya monene bolingo ezali eloko moko ya monene mais soki tolobi to développer yango na ba contexte nyonso kaka bolingo wana batata ba mama soki to négliger yango ezali lokola fondation ya développement ya mboka na biso fondation ya développement ya ba famille na biso yango bomonaka famille nyonso soki bolingo ezali na kati na bango te famille wana ekomaka lokola poubelle yango biso tozali toujours komeka kosala ba rappel na ba pilier to ba principe oyo bamvala batikelaki biso po ete toyeba na kolona bolingo kati na biso bakimbangiste lelo kimbangiste akoki kosala moninga na ye mabe tobosani ba principe oyo bapapa batikelaki biso tobosani ba pilier oyo bapapa batikelaki biso oyo bapapa balobaki ete soki tosaleli yango te pasi na biso ekosila te tobosani yango lelo un kimbangiste azali koluka kocréer histoire mpona kosala moninga na ye mabe lelo un africain un congolais azali kocréer histoire mpona kopesa pasi epai ya moninga na ye tolongoli bolingo oyo ezali lokola base première fondation ya construction ya ba âme na biso première fondation ya construction ya ba famille na biso première fondation ya construction ya mboka na biso ezali bolingo batata ba mama bolingo na yo epai na bandeko na yo ezali ndenge nini bolingo na yo epai ya lingomba na yo ezali ndenge nini bolingo na yo
pona mabele na yo ya Congo ezali nini bapapa bateyaki biso lelo tala oyo tozali kolobela bolingo tala ndenge tozali kolobela bolingo na ntango ya kala ezalaki soki otiki ndako na yo ya kofungwama ntango okoya kokuta yango pourquoi parce que bato bazali kopesa respect na baoyo tobengaki yango lokola baprincipe ntango otiki ndako na yo ubie okwesi eloko na yo mutu ntango alokoti yango akomema yango na esika oyo ezali ete soki oluki yango okozwa yango pourquoi parce que bato bazalaki na bolingo wana bazalaki mpe kotosa mibeko bazalaki mpe kotosa mibeko lelo tokoki koaccede na construction ya mboka na biso te soki bolingo kati na biso ezali te tokoki koaccede na construction ya bafamille na biso te soki bolingo kati na biso ezali te yango omoni bapapa balobaki bolingo mibeko mpe misala makambo misatu wana batata bamama ezala na mboka na biso soki tozali na bolingo te batata bamama tokosala eloko te ezala bakonzi na biso soki balingani te batata bamama tokosala eloko te yango esengeli na biso bakimbangise to maîtriser bamatière oyo bapapa batikelaki biso toluka to mettre yango ya pratique po ebota bambuma oyo tozali kobenga yango construction oyo tozali kobenga yango botongi tokoki kotonga na kati ya désordre te batata bamama soki tozali korespecte banorme to baprincipe oyo bapapa bapesaki te oyo ezali bolingo mibeko mpe misala musala oyo tozali kosala soki tozali na bolingo na yango soki tozali na bolingo na yango te tokotonga yango malamu ndenge nini babien oyo tozali kosala po ete totonga eloko oyo soki tozali na bolingo na yango te tokobatela yango malamu ndenge nini c'est-à-dire bolingo na biso esengeli ekende na babranche nyonso to approuve ete réellement tokomi na bolingo wana oyo ezali lokola première fondation ya épanouissement ya l'homme noir oyo ezali lokola première fondation ya épanouissement ya lingomba na biso bolingo il faut tozala na bolingo ya biso na biso bakimbangiste biso na biso baafricain biso na biso bacongolais bolingo oyo ya solo tozala na yango nyonso oyo tokosala yango à travers bolingo mais soki to maîtriser nano bolingo wana te soki tofandisi yango nano te na mitema na biso soki to comprendre nano sens na yango te ekozalela biso pasi ya makasi po ete to accéder na indépendance spirituelle parce que baprincipe wana nde il faut to maîtriser yango bolingo ya ndenge nini oyo yo ozalaka na yango envers moninga na yo kimbangiste bolingo ya ndenge nini oyo yo ozalaka na yango envers moninga na yo congolais ndeko na yo congolais bolingo ya ndenge nini yo ozalaka na yango envers ndeko na yo un africain bolingo ya ndenge nini oyo yo ozalaka na yango epai ya mutu nyonso oyo azali créature oyo nzambe asalaki na kati na mokili batata bamama mundele amaîtrisa biloko wana mundele amaîtrisa biloko wana bolingo mibeko mpe misala makambo misatu wana batata bamama mundele amaîtrisa yango epuis soki otali malamu yango esimbi mundele malamu mobeko mundele soki azali kolobela likambo ya mobeko atalaka te ete oyo azali mwana oyo azali mokolo a condition ke ozala na raison soki ozali na raison bakopesa yo raison na yo epuis mundele adisposa batu ya mayele oyo tobengi bango lokola baloya baavoka oyo batalaka makambo wana de façon ke mutu il faut bapesa ye raison na ye quel que soit niveau oyo ye azali na yango peu importe niveau oyo ye azali na yango bakosala effort bapesa mutu wana raison na ye c'est-à-dire bazali koluka korespecte mobeko yango omonaka mboka ya poto ekomaka mboka ya loi babenga yango mboka ya droit mutu na mutu bazali kolandela droit na ye mobeko wana bazali kolandela droit ya mutu na mutu mais lelo oyo soki otali epai na biso tozali kosalela mobeko oyo bapapa batikelaki biso tozali kosalela yango na ndenge esengeli te
Mobeko ekomi na baoye bazali kotosa, ekomi na baoye batosaka te. Ezali na baye bazali ko respecter, ezali na baye pe balingi ko respecter te. Otali esika passe na biso ezali kokota. Ezala na l'état na biso, le respect ya mibeko ezali vraiment te. Pourquoi? Parce que mutu nyonso azali komitia likolo ya mibeko. Tokotonga mboka ndenge nini soki mutu nyonso azali mokonzi, soki mutu nyonso azali likolo ya mobeko. Tokotonga lingomba ndenge nini soki mutu nyonso azali likolo ya mibeko. E tokotonga ba foyer na biso ndenge nini, meme ba vie na biso tokotonga yango ndenge nini soki biso nyonso tozali komitia likolo ya mibeko. Batata ba mama ndenge touti koloba, bolingo mibeko pe misala ezali ba pilier oyo ba mvola batikela ki biso pour ete to reconstruire ba vie spirituelle na biso, to reconstruire ba foyer na biso, to reconstruire lingomba na biso, to reconstruire mboka na biso ya Congo pe Afrika mobimba. Mais sengeni na biso ya kokota na profondeur, kosala ba réflexion spirituelle, ba analyse moko très approfondie pour na koyeba réellement si c'est réellement mibeko bolingo misala nde ekomema biso na oyo tozali kobenga yango développement, ekomema biso na oyo tozali kobenga yango indépendance spirituelle. Lelo oyo soki otali musala nini tokoki kosala soki toza na bolingo na yango te. Lelo oyo soki otali musala nini tokoki kosala soki tozali ko respecter ba principe to mibeko oyo etiami te pona koyeba ndenge nini ya kolandela musala wana. Ezali na eloko moko te tokosala yango na ndenge ya solo to na ndenge ya bonzambe soki to maîtriser mibeko bolingo misala te. Yango biso tozali kosala toujours ndenge tozali koloba ba éveil de conscience. Pona ko rappeler biso ba kimbangiste, pona ko rappeler moko na moko kati na biso ba kimbangiste ete maye ba papa batikela ki biso. Esengeli na biso to fanda, to kanisa malamu. Ndenge ni tokoki ko mettre yango en application, ndenge ni tokoki ko mettre yango en pratique de façon que to zwa bosomi ya solo batata ba mama. Likabo oyo batata Simon Kimbangu, likabo oyo tata Simon Kimbangu ayaki nango ezali likabo oyo ekokangola mokili mobimba. Yo na ngai tata mama kimbangiste, yo na ngai tata mama africain. Tozali ba réserve oyo nzambe atikaki pona ko gérer mokili oyo. Parce que soki otali réellement destruction ya mokili, parmi ba makambu oyo esalaka ete nzambe a détruire mokili. Soki otali biso tozali un peu innocent par rapport ya makambu wana. Parce que ba bombe oyo ezali ko détruire mokili, ba chimie oyo ezali ko détruire mokili, ba complot oyo ezali ko détruire mokili mobimba, biso ba africain tozali vraiment ko contribuer te. Mundele ezali ko salela yango pona intérêt na ye. C'est-à-dire ezali ko utiliser yango pour être à protéger makambo na ye. Lelo soki otali place oyo mundele azali, même ata azali mundele moko azali wana soki ba noir bazali 10. Soki mundele mususu aye wana attention na ye ekozala epa ya mundele wana. Pourquoi? Parce que ayebi ke wana ndeko na ngai. Parce que ayebi ke wana ndeko na ngai. C'est-à-dire bazana bolingo moko boye bakotisa na kati na bango. Même bazali famille moko te, même bayebani te, même oyo azali canadien, oyo azali français, batala kaka loposo. Soki atali kaka loposo wana ezali ndenge moko na ye. Akoluka contact na ye de manière privée, bas solo la. S'il s'agit à protéger ye, à protéger ye na façon moko boye. Intelligemment. À protéger ye na façon moko boye intelligemment. Bino boko ya koyeba na simake ya mundele asala kaka makambo pona intérêt na bango. Oui, parce que baloni bolingo na kati na bango. Baloni bolingo na kati na bango. Biso na biso tokomi koboma na biso na biso tokomi kofinga na kotiola na kotiela na ba poison kosala ba makambu ya ndenge na ndenge. Pourquoi? Parce que to maîtriser ba principe oyo ba papa batikela ki biso te. Bolingo mibeko pe misala. Bolingo na biso na yo etake ba africain sengeli ezala ndenge ni. Bolingo ya biso na yo etake ba kimbongiste esengeli ezala ndenge ni. Bolingo ya biso na yo etake ba congolais esengeli ezala ndenge ni. Soki otali to mikoti si vraiment na kati ya libulu. Naboma ye kaka ponga na renye.
okorenye yo moko ndenge nini na mokili yo. Tolingi kaka bokonzi. Tout le monde veut être leader. Et natango tozana posa ya kozala ba leader na biso yango pe efutaka nango eloko te. Mais tozaka na posa président, ministre, député, mutu boye, mutu songolo, et na kati ya ba grade oyo tozana nango posa ba fonction pe ba poste oyo tozali na yango posa ezobota ene kati na biso. Ene wane ezali kosenga ngana elimine yo elimine mutu boye, ye pe elimine mutu boye po yo moko o régner. Na sima ya ko régner, tozali ko détruire nation na biso. Tozali ko détruire nation na biso. Nation na biso ezali ko koma fragiliser. Pourquoi? Parce que ba principe oyo batikela ki biso, ba base ya fondation ya mboka na biso, ya lingomba na biso, ya mokili na biso, tozali ko négliger yango. Tozwi kaka makambo misatu kaka oyo. Bolingo, mibeko pe misala. Misala ezali travail. Mibeko ezali ba loi. Bolingo ezali amour. Mutu nyonso soki azali na amour ya ndeko na ye te. Mutu nyonso soki azali na amour ya patrie na ye te. Mutu nyonso soki azali na amour ya continent na ye te. Ya moninga na ye te. Soki ozali na bolingo wana te, okotosa mibeko ndenge. Et ce qui est plus grave encore, misala ekoya ndenge nini? Bokosala misala ndenge. Yango ozomona entre biso na biso, tozali na ba miyibi ya haut niveau. C'est-à-dire, mutu azo sepela na ye, mbongo oye koki ko edeta mususu population, mbongo oye koki ko edeta mususu batu moko boya ebele, mutu moko bazo sepela na ye, azwi na ye mbongo wana abombi yango po a régner ye moko. Et au régner yo moko des années, osali kolia, ok toilette, olie, ok toilette, osali ba dégâts, osali ba débauche, osali ba makambo ndenge na ndenge, et nasima. Ta mosusu koya na yo pe okufi, otiki mbongo wana bato misusu batikali ko régner nango. Pourquoi? O rendre mboka mobimba, o rendre quartier mobimba, o rendre ensemble ya batu nyonso o esengela ki ba profiter ta mosusu na mbongo wana, o rendre bango ba pauvre ya libela. Pourquoi? Parce que mosolo o esengela ki ya kotia yango na misala po ete esunga bandeko wana, yo osali nini? Osakapare na yango. Mais tozali kolobela ete tozali na posa to tonga mboka oyo. Tozali koloba ete tozali na posa ya kotele misali kambu oyo ya nzambe to likambu oyo ya tata Simon Kimbangu. Mais ba valeur o tozali koloba ba valeur principale o esengeli kozala lokola ba pilier ya fondation ou bien ya refondation ya pays na biso ou bien ya lingomba na biso, tozali ko respecter yango te. Na magie nini? Soki tozali na bolingo te, na magie nini tokotosa mibeko? Soki tozali na bolingo te, na magie nini tokosala misala? Na magie nini? Parce que biloko wana ndenge tozali koloba yango respect ya loi, biloko tozali koloba yango construction ya mboka to développement, ezali biloko eyaka kaka teke ofandi boye ekwei. Non, ezali biloko oyo eyaka na ba procédure. C'est-à-dire respect ya ba procédure. Tango tozali ko respecter ba procédure wana nde ekomema biso na accomplissement ya makambu oyo ezali lokola makambu oyo ekopesa biso kimia na mboka, makambu oyo ekokomisa biso bato, makambu oyo ekopesa biso valeur. Mais tango tozali ko sala yango te, tozali ko négliger yango, tozali pe ko sala ba étude sur makambu wana te. Et tozali na posa mboka na biso ya Congo ezala lokola Allemagne d'Afrique. Tozali na posa mboka na biso ya Congo ezala lokola Belgique. Tozali na posa mboka na biso ya Congo ezala lokola États-Unis. Tozali na posa lingomba ya tata Simon Kimbangu ezala éparpillé, c'est-à-dire ezala construit na mokili mobimba. To sango oyo ya tata Simon Kimbangu etambola mokili mobimba. Mais tokotambwisa sango yango na kati ya désordre te. Tokotambwisa sango ya tata Simon Kimbangu na kati ya koswana te. Tokotambwisa sango ya tata Simon Kimbangu na kati ya kozanga kotosa mibeko te. Parce que biso na église kimbongiste tolobaka église na biso ezali espoir du monde. Mais tango tozali koloba espoir du monde,
C'est-à-dire, tango mokili ezali kotala biso, il faut essayer de se retrouver dans le comportement na biso par rapport à ba principe oyo ba papa batikela ki biso. Na oyo etali bolingo, il faut vraiment réellement que tozali na bolingo oyo ekomema développement na mboka na biso, tozali na bolingo oyo ekomema développement na pays na biso, tozali na bolingo oyo ekomema développement na kati ya lingomba na biso. Déjà tango tozali kotala ndenge tolobi miroir du monde. Tozui miroir et totie liboso ya biso ba kimbangiste. Par rapport ya makambu oyo tozali kosala, par rapport ya comportement na biso, par rapport ya bolingo oyo babenga yango amour réciproque entre biso na biso ba kimbangiste. Omona ke tozali komema lisusu mokili na libunga ya makasi. Parce que makambu oyo ba papa batikela ki biso. Yango te tozali kosalela. Yango te tozali kosalela. Parce que soki otali ya solo batata ba maman. Tozui kaka makambo misatu wana. Bolingo, mibeko pe misala. Tozui na période ya papa Diangenda. Papa Diangenda babandaki kofinga ye moyibi. Papa Diangenda babandaki kofinga ye magicien. Papa Diangenda bafinga ki na ba façon nyonso. Mais tango papa Diangenda betaki tango alobi ete. Soki bomoni ekimbangise na boloko boya kokatanga Diangenda kingo. Ezalaki par rapport ya ba valeur. Ezalaki par rapport à ba valeur oyo biso ba kimbangise to bandaki kokola na yango. C'est-à-dire to bandaki ko batela oyo ba bengi yango ba valeur oyo papa Simo Kimbangu azalaki na yango. Oyo papa Simo Kimbangu ateyela ki biso. Yango mona kana tango wana ba mama na biso ba tata na biso oyo ba boti biso na kati ya lingomba ba bandaki ko salela oyo to bengi yango bolingo ya 56. Bolingo ya 56, c'est-à-dire tango leki na ndako ya mondimi, ezala ozali mondimi, ezala ozali mondimi te, tango ye na ndako ya mondimi, azali koyamba yo lokola ndeko na ye ya kala. C'est-à-dire, un kimbangise, ndako na ye ezali lokola ambassade. Parce que tout le monde peut se réfugier dans ndako ya kimbangiste. Donc, ozala kimbangiste te, ozala kimbangiste, tout le monde a oki ko se réfugier na kati ya ndako ya kimbangiste parce que ba dota kibiso na ba valeur moko boye très important. Ba dota kibiso na ba valeur moko boye fondamental oyo ko permettre biso to longwa na niveau oyo tozali to koma na niveau moko supérieur, c'est-à-dire niveau moko international. Tozala capable ya ko gérer mokili. To comme na maturité, oyo papa Simo Kimbangu alobaki maturité spirituelle, c'est-à-dire tango peuple congolais, peuple Congo, peuple africain, parce qu'à l'époque tango balobaka peuple Congo ezali kaka ba congolais te, peuple Congo ezali ba bantu ba africain, ezali ba africain. C'est-à-dire tango peuple Congo akokoma na maturité spirituelle, oyo ko permettre ye aye ba ko kabola mabe na malamu, c'est-à-dire ba valeur oyo ba pesa kibiso, ba valeur oyo ba pesa kibiso. Ndenge ni tokoki ko salela yango, ko étudier yango, ko salela vraiment ba étude moko très approfondie pona kotia likambo na esika na yango, to yekola yango ata na kelasi. C'est-à-dire bolingo, to yekola yango ba pratique ya bolingo. Ndenge nini bapesaka mutu eloko, ndenge nini basalisaka mutu, ndenge nini basalaka boye, ndenge nini basalaka boye, biloko wana nyonso pratique na yango. Biso tozali na bamboka ya étranger awa. Je crois que ceux qui otamboli na ba shop ya ba Éthiopien, otamboli na ba shop ya ba Somalien, otamboli na ba shop même ya ta mindele. Mundele soki ndeko na ye asali shop, même shop wana ezali musika. Bazalaka na bolingo wana, okomona bazali ko kende, bazali ko soutenir mutu wana. C'est-à-dire ezali lokola moko ya ba principe na kati ya mibeko na bango. Ezali lokola moko ya ba principe na kati ya ba procédure oyo bango ba lona pour être bakoma batu, pour être bakoma puissant. Il faut qu'on se soutenir entre biso na biso, attendre qu'on aille asali eloko moko ya musika, il faut qu'on lakisa ye bolingo wana. Kende somba epa na ye, kende contribuer yango moni basalisa na kamingi bango na bango et puis bazali ko pesa na makasi. C'est-à-dire bolingo ezali kaka eloko ya kolobela yango te, ozana bolingo te, bolingo mibeko misala non, ezali biloko moko boye batikela kibiso, ezali ba principe moko, ba valeur moko batikela kibiso, oyo il faut to mettre yango en application, il faut to étudier yango
na ba façon ebele pour to comprendre ba secret oyo ezali caché na kati ya ba principe wana to ba valeur wana. Et puis to luka ndenge nini tokoki ko impliquer yango na société na biso pour ete ebota mbuma. Lelo ozomona yango bozalaki na mutu bozali kosolola bien mais likolo ya eloko moko ya muke bokabwani bobebani pe libela. Ta mosusu ti bokokufa bokomona bokotikalaka lisusu kosolola te likolo ya eloko nini eloko moko ya muke. C'est-à-dire nous ne prenons pas au sérieux. Tozwaka au sérieux ba valeur ya biso te ba principe oyo komema biso na développement. Ngana yo tozali na relation ya bien mais likolo ya eloko moko ya muke tobebani. Est-ce que na part na yo ou bien na part na ngai oyebi combien de profits oyo to brûler yango ou bien to briser yango na kokabwana kaka ya biso mibale. Combien d'énergie oyo to bebisi yango likolo kaka ya kokabwana kaka ya biso mibale. Pourquoi? Parce que tu yebi ba valeur fondamentale ya bolingote na kati ya société. Tu yebi ba valeur ya bolingote na kati ya société. Ndenge toza koloba mundele atonga mboka na ye na bolingo. Mboka oyo biso nyonso tozali kokende ko envier yango. Oh, il faut na kende na poto, il faut na kende boye, il faut na sala boye. Mundele atonga mboka wana na bolingo. Biso pe tozali obligé ya ko prêcher bolingo kati na biso, tozali obligé ya ko prêcher amour. Oye ko sala ete to reconstruire ba foyer na biso, to reconstruire mboka na biso pe continent na biso. Et même façon oyo il faut to apprendre comment respecter mibeko ya mboka to mibeko ya lingomba na biso. Voilà batata ba maman lelo to lingaki to lobela un peu oyo etali ba valeur principale, ba valeur fondamentale ya bolingo mibeko pe misala. Ndenge to uti kopesa ba exemple. Mboka na biso tokotonga yango te soki tozali na bolingo te. Bolingo nano 1 ya biso na biso ba Congolais, bolingo 2 ya bandeko na biso oyo tobengi bango lokola ba voisin na biso et bolingo 3 ya mutu nyonso oyo azali noir na kati ya continent ya Afrique. Donc il faut tozala nano na bolingo ya biso na biso et bolingo mususu ezali bolingo ya mboka na biso. Il faut tolinga mboka na biso. Donc tolingani biso na biso et puis tolingi pe mboka na biso. Tokolinga mboka na biso ndenge nini? Tango tozali kotala mibeko ya mboka na biso, tango balobi awa basalaka boye te, kosala yango te. Tango balobi awa il faut tosala boye, tosala yango po ete epesa lokumu na mboka na biso. Awa soki balobi même likambo wana ezali na désavantage na yo, il faut ondima kosala yango, ondima désavantage wana po na intérêt ya ndenge balobaka ya bendele ekweya te. Parce que na nyonso oyo tokosala, na nyonso oyo tokosala, objectif ezali kaka moko. To réussir ya kotombola mboka na biso ya Congo ekoma grande puissance. Ndenge lelo toza na Chine, ndenge lelo toza na ba Dubai, ndenge lelo toza na ba Russie, ndenge lelo toza na ba Amérique, ba France, parce que batuana ba uta na likolote ba kita, ba kweya na ndenge na bango na mayele na bango ya ndenge na bango. Te. Mundele azalika mutu oyo afandisa kaka bolingo mibeko na misala. Ata okei wapi mundele afandisa a maîtriser bolingo mibeko pe misala yango ekomisa ye grand puissant. Yango ekomisa ye grande puissance na ba domaine nyonso. Donc biso pe papa Diangenda pesi biso biloko wana alobi makambo misatu oyo kaka soki bo sazarde et que bo respecter yango te, bo saleli yango te, bozali na échec. Bozali na échec. Nini yango oyo yo komona ete mundele asala sans que a utiliser ba principe misatu wana. Bolingo mibeko pe misala. Eloko nini? Na compagnie ya mundele okuta bolingo tout d'abord. C'est-à-dire bolingo ya ba travailleur, bolingo ya société wana et puis bolingo wana ezali ko contribuer na nation na bino. Et na compagnie ya mundele okuta pe oyo tobengi yango mibeko. Tout le monde a ko respecter mobeko wana.
Biso tozali awa, tant bozali ko kende par exemple lokola na ATM, bozali ko kende na banque. Ozala ministre, ozala député, soki oyaki na simananga, okotelema na simananga. Eza mobeko. Eza mobeko. C'est comme ça que le monde évolue. Mundele aza ko tonga mboka na ye na respect ya ba principe, na respect respect ya ba norme. Même atanda ko so zali na posa o construire yango, so respecter ba principe te. Oza sur ndako wane ko tongama. Parce que eloko nyoso, fondation nyoso ya eloko. On a posa na créer eloko moko boy. On a za posa na inventer eloko moko boy. Zwa kaka ba principe wana. Bolingo, mibeko na misala. C'est-à-dire pratique ya bolingo. Respect ya mibeko. Nde ezali ko memela yo accomplissement oyo tozali ko benga yango œuvre. Soki ozali na construction ya idée moko boy, ozali na makanisi moko boy constructive. Olobi ete naza na posa na créer eloko moko boy. Ya liboso. Eloko ya liboso ezali na no bolingo. Il faut mi pesa olinga na no eloko oyo za kolinga kosala wana. Ah, likanisi ye il faut na créer ta mususu eloko moko boy oyo kosunga biso na société. Eloko yango ezali ni eloko yango ezali boy ezali boy, OK ça va, il faut linga yango na. Inspiration na yo ekoya tango zali ko mipesa na eloko wana olingi yango omipesi kati na yango nde inspiration na yo sikoyo ekomi koya nzambe akomi kopesa yo ba idée akomi kopesa yo makanisi mosusu ezali koya tango olingi eloko wana nde ekomema sikoyo yo mutu otia ba principe po otonga yango tango okotonga eloko wana soki osilisi yango nde ekomi œuvre ndenge tolobaka par exemple ndeti nga naza na eloko oyo boye awa toza na téléphone awa toza na téléphone awa toza c'est-à-dire mutu akolobake oyo ezali œuvre na ngai misala na ngai c'est-à-dire pour construire eloko oyo abandaki nano na conception ya idée et puis tango akomi na a concevoir idée wana asepeli na idée wana alingi yango nde sikoyo amipesi sikoyo mobimba na ye c'est-à-dire pona koluka ndenge nini akorealize eloko wana tango a construire makanisi azwi ba principe par exemple il faut natangaka na tongo na pokwa il faut na lalaka na l'herbe il faut na salabo c'est-à-dire ba principe wana kaka otie yango en place o respecter yango nde komema yo sikoyo na accomplissement ya ko réaliser quelque chose. Tango réaliser quelque chose, ne ba bengi yango misala. C'est-à-dire, nyoso oto salelaka, o mituka, avion, o balutu, ba biloko ebele to zala yango na ba plasma, ba computer, ba biloko nyoso oto zali na yango na bandako, ba téléphone. Ezali misala. Ezali misala ya batu oyo bazalaki na bolingo. Ezali misala ya batu oyo ba respectaki. Mibeko, pour ete ba accomplir, ba réaliser pardon, ba réaliser eloko boy. Eloko aboy. Donc, biso na biso tozali obligé ya kote yana na ndenge esengeli po ete tozwa biloko wana misato ba valeur wana misato ba principe wana misato bolingo mibeko pe misala yango mutu komema biso po na to réaliser makambo ya minene. Voilà ba tata ba mama oyo ezalaki likanisi na biso ndenge tolobaki tokobanda kosala ba émission ndenge tosalaka yango na YouTube, na Facebook, na Instagram et na TikTok. Ndenge tobaki déjà na WhatsApp. Tozali na WhatsApp, tozali na groupe o tozali ko benga yango aka ezali ambassadeur kimbangiste. Un kimbangiste ndenge tolobaki c'était un ambassadeur. Donc na ndaku na yo place nyoso kimbangiste azali lokola ambassade. Donc ndaku na yo ezali ambassade. Donc mutu nyoso o azali na problème aoki kozwa kimia soki akomi na ndaku ya un kimbangiste. Déjà balakisa kibiso ndenge ni ya koyamba mopaya obandi na libondeli eloko akolia soki ezali opesi ye mwa mai soki lisolo ezali ya kolendisa kondima na ye enkimbangise tozali déjà ba maîtrise ba papa bateya kibiso makambo ebele et tolongola ba biloko nyonso oyo tozali kolona kati na biso lokola ba haine ba jalousie ba makambo ebele oyo ezali kozongisa biso sima parce que bolingo mibeko pe misala soki to comprendre yango na contexte spirituel te soki pe to comprendre ba valeur cachée ya ba principe wana misatu te
tokobandaka kolela jusqu'à ce que batu oyo bakozala na conscience, batu oyo bakokoma na maturité, bango nde bakoya kosala un plus po ete balongola mboka na biso na pasi oyo tozali na yango, balongola biso bayindo na pasi oyo tozali na yango, et balongola pe biso bakongolais na pasi oyo tozali na yango. Parce que soki tozali conscienté spirituellement, vraiment ekozali la biso passe. Yango moni na prophétie ya Papa Simo Kimbangu, il y a le 10 septembre 1921, alobaki yango, alobaki lorsque le peuple Congo bakokoma na maturité spirituelle et bakotelema pona koluka ko libérer mboka. C'est-à-dire oyo nyonso kotika na sima ekozala effort ya ye moko tata Nzambe nde akoyeba ko soutenir biso, mais il faut tokoma mature. Parce que soki tokomi maturité, libération ya Afrique tokozwa yango te. Soki tokomi maturité, libération ya mboka na biso ya Congo tokozwa yango te. Même ekolo Yesu, mwana na Nzambe, tango batindi ye na mokili po aya kolongola biso na pasi oyo. Nzambe apesaki ye temps. Tango Nzambe